Aussi longtemps que l'artiste asala mosala na ye na ndenge na ye, pourquoi bacomportement wana bato kino tia date, sala boye boye, bato nyonso en général? Bacomportement wana eza mingi na clan oyo bamesana kose produire bango moko. Ok. Ozo comprendre? Onga Jésus de nuance mosusu kuna kuna koma onga moto atembe. Alors lokola Fally amesana kose produire ye moko, yango Kisi Nzoka mpe azolinga Ferre mpe abanda kose produire ye moko. C'est-à-dire que non, Ferre Gola aza superstar oyo azelaka nde producteur aye aproduire ye. Ferre Gola aza Michael Jackson d'Afrique. Voilà. Mon Afrique, musicien aleki Ferre Gola aza te. Donc grand frère Jael Show, l'homme saint, conseil nokopesa Jael Show? La première des choses, Jael Show na Alexis Wetchi. Alexis Wetchi. La première des choses, ntango obi kozala grand frère ya Jael Show deya na siliki, na sepeli te. Mpo ngai na famille na biso toza na moto ya liboma lokwa Jael Show te. Na famille na biso tu toza na moto lokwa Jael Show, mais nasi na bomai. Ah, eloko nakoloba par rapport à ba Jael Show eza simple, c'est l'identité ya papa na bango. Papa bango abota ye? Te, musicalement oyo adirigea bango. Papa bango wana? Papa na bango adirigea bango. Ah ok, Fally. Voilà. Ok. Nayeba te soki na bangungi baswaka ye o soki atambolaka na bangungi na makolo na Akoma agité bongo pourquoi? Je ne sais pas. L'artiste le plus agité na plateau ezalaka Fally. Et puis alobaka na maboko kende na mpena boye, bavieux wana mpena nalati mpena ki aigle. Donc Fally amanka bavieux tout ya musique ya Congo. So ntango yo papa oza impoli, omanke bato baleki yo na makambo ya musique, siko bana oyo oboti bakozala banani? Aye nani ayebi teke Fally amanka bavieux nyonso tu ya Congo ya musique? Fally avanda na émission, aloba, aotya na maboko, parce que l'artiste est le plus agité na plateau ezalaka Fally. Bon, Jael Show a débordé kotika da mutaka liboso ya télévision, liboso ya bato ebele. Est ce que fatika mutaka liboso ya bato wana na papa na ye? Mais c'est la même chose. Epatika mutaka. Papa na ye atika lipende libanda, obona amona yango te. Lipende libanda? Alata jupe et puis jupe bango na pasula. Parce que Kisi Nzoka abi obotia date, je ne sais pas, totia discret, otia date ndenge aussi longtemps non badate te. Na alobi? Kisi Nzoka abaki faut batia date. Ah, l'homme de 7000 pilotes. 7000 pilotes ndenge? Mais auti poto, baninga bauta poto baye na bamituka, bauti poto baye na babo ya auti poto ye na bakilote boyo mo omoni ndenge no Kisi Nzoka euti poto eka na bakupe. Tuna nkolo Shetemba, banunu ya Sheta awa. Shetemba. Place bato tu babetaka, akoyebi soki bato nyonso babeta kuna babeta bacoproduction sauf Ferre. Na Shetemba awa? Oh, maintenant bano pembe nalongoli musicien moko te, ezala Kofi, ezala Owera abeta wana, ezala Jiba abeta, bango tu babeta bacoproduction. Ezalaka bongo. Sheta atiaka sale na ye, atie nani, bato bakota bakonsome, et puis en plus babillet oyo bakosomba na porte, bokaboli pourcentage. Siko Sheta abénéficiaka koleka bamission oyo abetaka wana. Pourquoi? Parce que ye bakokonsome masanga, yo ozwa mbongo ya masanga wana te, yo ozela billet. Tous les musiciens abeta na Sheta abeta coproduction sauf Ferre. Garçon, obosanaki motu moko asali rage, asali bango mpe ebele oyo abimisa bato ebele. Na sixième. Na sixième abimisa bato ebele mpe asala baœuvre ebele oyo toyebi. Donc na cinquième, je pense, cinquième, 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 je pense, cinquième, na cinquième abima kutu liboso ya bato mosusu, asala basuccès na abima kutu liboso Héritier, asala bango na ye. Robinio, osali mabe, osali mabe, caméra eza epa na wana, ngaki yango. Na ndenge abiagi te, songa na ye naka na ndenge mabe, na ndenge abiagi te. Napesi merci mingi na l'homme c'est dans un concert toni plateau moko, puis merci mingi na Ben Mazembo, merci mingi na Hervé Tolomo et puis tous les abonnés de Congo Source Télévision. En tout cas bato tout bagaulois o ba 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 villageois, bato soleil, bato soleil, bato soleil wanga. Vous êtes belé, vous comprenez ton l'homme saint, évidemment. En tout cas, merci beaucoup. Ndeko fungola caméra, na l'homme saint, dans un corps saint, napesi merci mingi na babone tout. Merci mingi na Otavie Mbuka na France, ba bon guérison. Merci mingi na Charles Bercy. Je pense que le moment où nous allons présenter tout parce que ye a toute la bordure, mais lelo na boya toute la bordure. Na préféré to solo ngane pena kimia posé. On va parler sur la musique congolaise. On va parler sur la musique congolaise en général. Moi, moke to touché moi ba bato bato ba insanité, bato ba gel show, ba Lexi Wechi wana tokolobela bango parce que fata droit aloba parce que ana temps ebele expliquer bato. Au début gel show finga bato, ye na aloba nango te. Depuis comment na soki Lexi Wechi finga ye na aloba te. L'homme c'est dans un corps saint, vous êtes saint, vous avez saint, nga bébé azane saint, ali comme na mutu te. Bato baba saint te ra biso. Nga na saint te. Nga poulet poulet mais to solo moke. L'homme c'est dans un corps saint, bonjour. Bonjour, bonjour, na ba abonné na biso tout bonne année, meilleur vœu na ba abonné na biso tout bonne année na DG Gires depuis les États-Unis. Ouais. Bonne année na bato tout balingaka l'homme saint dans un corps saint. Nde na yebo ye. Ba da su ba yambinga ba ba ndebe ta maboko ba biki na Ya solo. koloba. Maboko de semete mina ba parler pour Somo. dire l'homme saint koloba. Lelo siko na yambi ete meto yambani. Toyambani. C'est-à-dire que toi analyse moko boye oyo eza ke non. Voilà. L'homme saint dans un corps saint passant le padre. Voilà. Voilà donc je suis avec l'homme saint dans un corps saint. Lelo pena na yambi ote toyambani. Tosola. Lobi tosola pena pembe parce que Pembe, tosola ouais. mingi na musique en tout cas. L'homme saint tout le solo Ferre Gola bato mingi balingi bayeba actualité ya Ferre Gola na minute oyo eza na ndenge. Non, actualité eza simple, l'artiste est le plus demandé. Ouais. D'Afrique, aza sikoyo, Lubumbashi, Lubumbashi, Tanzanie, Tanzanie, Zambie, je pense. Zambie, Zambie, Afrique du Sud. Donc, ba tournée ezo continuer. Ouais. Ndega toyebisaki bango bazozela calendrier, toyebi te calendrier bazozela to afficher papier, to bamona nde ba production. Personne n'a peut être comme facilement parce qu'il y a des gens mingi, on comprend rien. En tout cas, pour nous comprendre parce que est-ce que artiste musicien passe à la calendrier, pas sa date na il faut pas tinda ina makasi tout ça ndenge nini. Non, eza bato bazangi mayele na motu. Parce que sinon rabi au bocha date. Je ne sais pas, to cha discret au cha date ndenge aussi longtemps, non ba date était. Na lobi. Qu'est-ce que rabi il faut pas cha date. Ah, l'homme les de 7000 pilotes. 7000 pilotes sont ndenge. Mais outi poto baninga bauta poto bayina ba mituka, bauti poto bayina ba bo. Ya outi poto bayina ba kilote. Boyo mo moni ndenge no Chris Njora outi poto kana ba couper. Mais ya tada que depuis kala, c'est Ah. pas ya ta pantalon te. Te ata pantalon te mais kana ba couper. Et puis coupon ezaka ya Jordan, Jordan wana esilaka te, bandaka yango wana achandaka ba polo. Aza ba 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 couleur différente. Te ezaka couleur moko wana na Jordan wana, achandaka ba polo. Moto akameli kecho, oyebi kecho na yibi wana ndako bato. Place bayambaki ye, kecho aolata Jordan wana. Eh, donc ah kecho. Place bayambaki ye, alingi mwasi ya bato na ndako, mokolo ndako asiliki abengani, ntango abengani ayiba kecho mokolo ndako aye na L'homme mosha. saint c'est la parole, s'il vous plaît. Olinga masa otuni eza mwa mwasi, olinga masa mwasi. Nini? Aza mwasi, olinga mwasi. Aza vie njora oyo mwa mwasi. Aza deux choses, deux deux. Te aza vie njora, eza erreur, nzambe asalaka erreur abisaka ye mabele, mais azalaka nango te. Voilà ton l'homme saint. Tout qui dans contexte on a il y a ba toujours na ba date. Pourquoi ba Voilà. tebele ba to tinga maka Ferre Gola abimisa ba date. Ba to tinde na makasi aussi longtemps que l'artiste ça ça na ndenge na ye. Et pourquoi ba comportement na ba to kino tia date sala boye boye ba to en général. Ba, ba comportement wana eza eza mingi na clan oyo bamesana ko se produire bango moko. OK. Ozo comprendre? Ouais. Mutu moko bamesana ye moko ah mikolo na obeta te aye awa na ngambo ya ya sale na bino na kobeta Nabeta. te natiaka ala na nga tobeta ata mako production esala yango bien te. OK, OK. Moto amesana bongo nde azosenga na moto oyo azelaka producteur nde aproduire ye otya date. Ferre Gola otya date te mpo biyo outi kobeta non. OK. Mpe outi kutu kobeta te outi koleka. Koleka c'est-à-dire ba beta ki Fally arena. abeti. Fally aleki na arena. Aleki na persi. Mais aleki. Soki tembe toza biso mbai tosala analyse. To bimisela ngai image ya 30 minutes ya concert à Fally. Là par là tu as raison parce qu'il n'a pas dans mon honte. Non, mon côté ate- kuna oui, voilà on a raison. Voilà. Bon bon abeta ki kama akina ko beta na Te arena. alekaki arena. Kobeta omona image. OK. Alekaki. Ferre auta kobeta concert moko na France, Londres, oyo soki olingaka Jésus beta maboko. Pa, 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 Na Belgique. Eh ouais, na Belgique, hein. Ouais. Concert moko ezalaki nango mpe place ya monene te, événement monene te, eza concert ya moke. Mais Mais etikala ti lelo. etikala ti lelo toyokaka yango, toyembaka yango, babengaka yango Bizorbi 3. Bizorbi 3. Ozo comprendre? Ouais. Sikoyo ya Fally toyokaka te, c'est que aleka abeta te. Alors lokola Fally amesana ko se produire ye moko, yango Kisi Nzora mpe azolinga Ferre mpe abanda ko se produire ye moko. Donc c'est-à-dire non, Ferre Gola aza superstar oyo azelaka nde producteur aye aproduit ye. Ferre Gola aza Michael Jackson d'Afrique. Voilà. Mon Afrique, musicien aleki Ferre Gola aza te. Pourquoi nalobi bongo? Ouais. Parce que Ferre Gola akolala pongi na palais. Bino nde bokobenge Ferre ya obeta. Très bien. Akoya te kosollicite bino na beta coproduction. Non. Chetemba, napesa exemple eza vrai. Tuna nkolo Chetemba, ba nini ya Cheta awa. Chetemba. Place bato tu babetaka awa. Ouais, Chetemba. Akoyebi soki bato nyonso babeta kuna babeta ba coproduction sauf Ferre. Na Chetemba awa. Oh, maintenant bano pembe. Nalongoli musicien moko te. Ezala Kofi, ezala Owera beta wana, ezala Jiba beta, bango tu babeta ba coproduction. Ezalaka bongo. Cheta atiaka salle na ye, atie nani bato bakota bakonsome et puis en plus babillet oyo bakosomba na porte bokaboli pourcentage. Ok. Siko Cheta abénéficiaka koleka bamission oyo abetaka wana. Pourquoi? Parce que ye bakokonsome masanga, yo ozwa mbongo masanga wana te, yo ozela billet. Tous les musiciens beta na Cheta beta coproduction sauf Ferre. Donc Ferre Gola beta concert wana ye moko na ba produit ye na ba produit ye azwi cachet na ye. Na ye Aya beti na Cheta, ya différent ba musiciens nyonso otangi. Tous les musiciens ya Congo aleka na Cheta na coproduction. OK. Sauf bato bato bazwi matière mba parce que mingi bayebi te. Bayebi te. Bazwi matière lelo parce que bayebi te. Lelo so omoni musicien atie date abeta na Cheta. Kobanga no yango te eza coproduction, moto akoproduire Cheta produisaka bango te. Po atalaka nanu distance moto alouti moto atia yango afuta billet ya aya Cheta. Ya problème. OK. Siko Ferre abimisa mbongo afuti Ferre cachet. Ferre atie na poche. Abeti na sisaki. Abeti na sisaki na ye. O gagner 100 millions de dollars. Etali yo moko. Etali yo moko. Siko na ba musicien mosusu abangaka po akokotisa combien? OK. Donc bato compris que non, tia date o tia jour boye eza nango ba façon bato ba se produire bango moko. Bango moko. Donc Ferre Gola azela producteur na ye producteur. Bon, concert oyo ya Ferre Gola oyo ezalaki na février awa le 25 février. Dima lobela longo to to lobama moke parce que on analyse au solo moke. Pourquoi to chuter place sur la Ferre? Parce que toi maman maman alika mono to solo ngano lelo. Pas de problème. Donc concert le 25 février ti balongoli ba date balongoli ba tout wana eleke non ndeni. Pourquoi ça, pourquoi pesa na bongo? Je ne suis pas mieux placé à ko beta lisolo ya ya otobe en retirada. Nde ba retira ki je ne suis pas mieux placé ya ko beta ngo. Mais ce qui est vrai et réel, salle ezalaka ya Ferre te. Et puis Ferre a se produisaka ye moko te. Déjà affaire ya producteur na ba colossal. Ferre a produit. Jamais mutu moko boye aza na molangi na mafuta nde eza wana ebima yango moko eke komiteka na balabala te. Yo nde po zwa yango okotekeli motu. Yo nde po olakisa motu. So azongi nsima moke na comprendre que non, ba coproduction wana oyo mpe toyoti olobaka nsima kaka mingi tala yango mpe nde esala pas faire. C'est-à-dire que non, awaza nde producteur sûr, bien sûr, po abetisa ye consort. Producteur nde louer salle na yo, Benga Ferre. osali makambo na yo, osilisi, obengi Ferre, aye kopesa bato la bonne musique. Ok. C'est tout. Parce que si producteur na salle est compliqué, bon, moke, alors, on répartit, c'est non, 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 mais to beta wana, mais moi, complication, na moke, patienter, non, to si ça, contrat na salle. C'est tout. Merci Il n'y a beaucoup. rien du tout là-dedans. L'homme, c'est dans un corps sain. En tout cas, maman, le Kamozaka Boye. Tobi, moi, moke, libanda. Tout dans la mamotali. Bande, on a mis sur Bassi, na mibali, oh, bah, le Rafali, pourquoi pas. Soit disant, bah, je suis chroniqueur, quoi. Maintenant, soit disant, parce que, ndenge komo ke ya ndenge mabe makasi boye, tout le monde qui na procédure, ya ba, qui a une position ya ndenge mabe, ya kofinga na kofinga, tout consort. Selon yo, okoloba nini par rapport à Jael Show? Contexte na yo, ba impression na yo. Ça cause grand frère Jael Show. Donc grand frère Jael Show, l'homme saint. Conseil nous Jael Show. La première des Sangisa, choses, Sangisa, déjà, Jael la Show na Alexis Wetchi. Alexis Wetchi. La première des choses, tant obi kozala grand frère ya Jael Show derrière la siligi na sepelité. Oh, Pour c'est moi, la bien. famille, la surtout, on a montali bon man roi Jael Show. Ce qu'on a grand frère Jael Show na ndeni. Non. Olobi mabe? Non, Ça s'appelle non, la non, te, non, non, olobi non, ça, mabe. c'est le faut Eh ben, comprendre. mabe mbo. Non, Comment on non. va nga La grand frère ya Jael sala Show? lokola. Te, même lokola wana ndenge Sala nazo lokola. boya. Sala leki non. Nini? Ata petit sœur na yo. Na âge aza leki, mais nga na Voilà. famille na biso aza ndeko na ngai. Mais sala lokola, miti baza Na bi, eh. Mais na ndenge Soki na- oza- na- yo Zela, osikelanga mosusu Zela. te, Te, na na sala sepeli lokola. te. Ba olimbisa nga Est-ce ndenge que sala vraiment, lokola. omi na famille na Aza biso toza mwasi. suite toza Aza na mwasi. Zela, tosola pembe ndeko. Ouais. Na famille na biso suite toza na moto lokola Jael Show, mais na sita bomani. Ah. Wana osali osali péché. Na péché par rapport à quoi? Prison. Te non, ke prison na nini? Oboma mutu. Te. Bible ezoloba fimbu ebongi na mokongo ya zoba. Ese ngai même nzambe mo azo reconnaître que il faut konyata zoba fimbu. Donc GL show eloko nakoloba par rapport à ba GL show eza simple. C'est l'identité ya papa na bango. Papa bango abota ye te musicalement oyo adirigea bango. Papa bango wana, papa na bango adirigea bango. Ah ok, Fally. Voilà, c'est l'identité ya ye. Nani ayebi te ke Fally amanka bavie nyonso tu ya Congo ya musique? Fally avanda na émission, aloba, aotya na maboko, parce que l'artiste est le plus agité na plateau ezalaka Fally. Nayeba te soki eza bangungi baswaka ye o soki atambolaka na bangungi na makolo na bafumu, je ne sais pas. L'artiste est le plus agité na plateau ezalaka Fally. Et puis alobaka na maboko, kende na pena boye, bavie wana pena nalati pena ki aigle de Fally. Amanka bavie tout ya musique ya Congo. So ntango yo papa oza impoli, omanke bato baleki yo na makambo ya musique, siko bana oyo oboti baoza banani? Bon, j'ai a débordé kotika dia mutaka liboso ya télévision, liboso ya bato ebele. Est ce que fatika mutaka liboso ya bato wana na papa na ye? Mais c'est la même chose. Ebatika mutaka. Papa na ye atika lipende libanda. Obona amona yango te. Mpende libanda. Alata jupe et puis jupe bango na pasula. Mais ya bavérité eza eloko moko, ndeko na ngai. Ntango nyonso soki oyo papa azali, yango bana bakozala. Donc soki otali impolitesse ya Alexi Wetchi, otali impolitesse ya Gel Show, omona oke ezalaka epa Fally. Otali nani, Gel Show atiki nini, mabundi ya basystème libanda. Otali mpena libundi mpena système. Esali banoir no mpanzi. Otali mpe ke papa nde baleka mpena, moni mpenake lipende mpena atyango mpe boyeko, bomona lipende ya pembe malei. Conseil nokopesa sikoyo, lelo balongoli bango. Te, balongoli bango te. Yo so ba ah, s'il vous plaît, obiki ana papa na bango ti tokende na contexte wana. Voilà. Mais lelo sikoyo balongoli bango parce que lettre ebimaki déjà, tomoni da lettre ke non, balobelaka susu artiste Fally Ipupa te, bango tu bafingelaki bato. Oyebi lettre ya suspension? Aboyaki. Pardon, jaso aboyaki, jaso abiki no, balongoli bajournaliste, balongoli ye, aza fan. Aza fan. Yango kasi elongi naloba noti, omoni lettre ya suspension ayebeni mavembo, biso ti totanga yango, ezalaka na motif. Na date. Na bakoyebisa yo basuspendre yo par rapport ya motif tel, tu as fait ça, tu as fait ça, à cause ya eloko oyo tosuspendre yo. Soki ozwa lettre wana, tiela biso basuspendre bango à cause de quoi? Eloko ya malonga bakomi na lettre wana ya suspension na bango eza te. Donc eza kosaleka. Ya kosaleka. Ndenge na kosaleka. Non, eza actualité. Eloko bango baedi badiata na équipe na bango balingaki bato basala yango, oyo tokosala, tolobeli yango. Mais c'est ça, eza eloko tosola pembe. Balongola nani? Balongoli bato bafingelaki. Balongola motu te. Oyo pourquoi balongola motu te? Est ce que ebiki Fally aleki bamise nyonso ya Congo na makambo ebele? Comme quoi? Toki ya procédure, aleki bango ebele na nini? Eloko ya liboso, balingaka tanga ata 3. Fally abeti 3 arène elandani. Mise congolais nini asasali yango? Motu te. Aza te. Fally abattre record ya komema bato ya mafinga nyonso na poto. Mise congolais nini asasala? Aza te. Deux, deux, aza te. Fally, il est le seul mise oyo alata jupe ya pasula ti awa, alakisi lipende libanda. Mise congolais nini asasala? Merci beaucoup, c'est avec l'homme. Tosilisa. Te, natangaka 3. Fally. Continue. Na continue. Continue. Pourquoi va l'homme saint? Parce que dans sa analyse mo to comprendre que comprendre que non, Fally asali eloko kaka mpona base, po tolobela yango mpe déjà awa. Yango wana. Olikaki nde boye, tosala yango mpe, ata osungi mpe, tosala yango mpe po bosepela, tosala yango mpe, me babengani bango bango te. Eloko te. Tosungi mpe bino, tosala yango mpe, nasala yango te, basala yango bene, basalaki yango nde bosepela bino. Eloko edi badetaka nde oluka yango. Yango wana tosala. Bravo, obiki équipe na bango mpela bamakasi. Bamakasi, basalelisi biso yango, tosala yango mpe. Voilà, donc c'est l'ambiance de l'émission. On comprend que non, c'est l'ambiance qui analyse. L'homme, c'est maman, comme vous avez que non. Topesa ba différence ya baartiste et musicien oyo batantation en général, kobanda bawendo ndenge afala alobaki na ngai ne na wendo ti bebe Chanda. Toki na concept wana, kobanda wendo ti lelo, ti ki bebe Chanda lelo, ti barebo, ti bainnocent. Omoni ti moto ayembi na kati rouge libanda ah. chocolat, ti lelo na moto ayembi na kati rouge libanda chocolat. Oyo banzembo bonga. Aza musicien. Nayoka yango te. Aza DJ, aza artiste. Eh mais so nayoka yango te. Bon, nga na na kati rouge libanda. Ah, wana fo benga Hervé Bosita pene eh, tolobo. Pene pene zamba. Nde muta. Au moins ba ata pe bo. Eh, ozondi moke libulu na kati. Hervé. En tout cas, frère. DJ Momboshi, bravo. En tout cas, ba DJ be ba c'est belé mais eza mwa bêtise mais bravo quand même. Voilà, concept ninga sala kino depuis Wendo ti DJ Momboshi. Na kati rouge libanda chocolat. Artiste musicien nini oyo oyebi asala ba chef d'œuvre, c'est-à-dire oyebi ke nzembo oyo nde eza boye, abeti yango etikali ba archive ya ntina bana na kokoloko na ye na bana biso bakoko na biso tokobotaka botaka oyo tozala bakoko plus tard ba 20 ans, 30 ans, 40 ans etikalaka. Totyaka ta na 5e génération kaka naboni yango kende bajibe bawera tolongola bango nake bango pointe. Okosali nga bien. Voilà. Mpo na raisonne mpe tobanda bamalange batia banzembo etikala. Nake na conception ya 5e génération. Te 5e mpe te, donc tobanda 4e. 4e, 5e. 5e, 6e. 6e. Voilà, ntangi na baartiste 5 et puis 5 yango baexplike nga mpe moko moko oyo basali ba chef d'œuvre oyo. D'abord basala mpe wa continue. Na 4e génération, c'est Koffi Olomide numéro 1. Wa Koffi Olomide. Numéro 1, 4e génération. 4e, 5, 5e PC. Yango naloba na 4e génération eza Koffi Olomide numéro 1. Parce que baœuvre Koffi Olomide asala, même Wenge eza nango te, Papa Wemba aza nango te. Na 4e génération, ocomprendre? Kaka na 4e génération, numéro 2, c'est Ferre Gola. Ferre Gola na 5e to 4e? Comment na 5e? Deuxième, c'est possible, pardon. Toki na conseil moi bien nde olanga mbali. Nga na otanga mambo ya boya boya. Onde bien, c'est là, pardon, s'il vous plaît. Ferre Gola na 5e to 4e? Te, Ferre na 4e génération, na 5e génération. Bon, continue na 4e, continue 4e, na epesa na koma. Continue 4e. Kaka na 4e wana. Otangi Koffi. Natangi Koffi numéro 1, natangi Ferre Gola numéro 2 na 4e génération. Après Ferre? Obi. Après Ferre, continue 5. 4e génération après Ferre, eh, 4e génération après Ferre, eh. Bazalaka deux personnes, Koffi na Ferre, na 4e génération. Barade. Bade. Na 4e, Koffi na Ferre. Omibade. Bongo tya Wera wana, bajibe. Te, bawera babete biso, babete biso bamusique ya succès, babete biso. Ba chef d'œuvre bongo baomba, oyo baomba te. Omba ya nani? Omba bajibe, baomba batie eza ebele. Obiki omba lelo ekoma so batia wana ba bato balali wana nzembo nani mutu kuna oyo basala baalbum ba chef d'œuvre te, mais aza na ma quelques chansons ya chef d'œuvre eza Wera. Mposo oyoki banzembo lokola batelefone ya ba chef d'œuvre. Bon, comparer nzembo ya omba na telefone? Omba JB ya chef d'œuvre te. Te, nzembo ya JB oyo nga nasepelaka nango nabi ayokelaka baalbum, naloba te, nalingaka Clin d'œil. Voilà, yo moko toyebi Clin d'œil, c'est-à-dire que non, ana wana eza album te, wana eza chanson moko. Nazoloba, tolobi bato oyo basalaka baalbum ezalaka ba chef d'œuvre etikalaka, c'est Koffi Olomide. Nabi teke baJB baya ba chef d'œuvre te, baya nango mais bachanson moko moko. Mais siko na baalbum oyoki mpena album obandi première chanson, deuxième, troisième ti oyoki mpena album oyo eza danger, eza Koffi Olomide na quatrième génération et puis Ferre Gola na quatrième génération. Na cinquième génération eza numéro 1, c'est Fabregas Maestro. Cinquième génération, oui. Fabregas, oui. Deuxième na cinquième génération, c'est Héritier Watanabe et puis troisième, c'est Fally. Héritier Watanabe na cinquième génération, ba chef d'œuvre quoi quoi? Obi. Héritier ça ba nzembo na ndenge abeti, eza analyse, eza logique, ba chef d'œuvre quoi, Héritier nisi nzembo. Soki tozwi banzembo lokola soki Fabo nakondima. Yoka, Héritier natanga te, nazotanga te. Fabregas aza na baalbum ebele eza ba chef d'œuvre etikala na cinquième génération wana. Kumoye tolobela yango eza te. Toke na Héritier, soki tozwi album ne oyo tikobimisa awa, Mi-ange mi-démon, eza chef d'œuvre. Album wana eza na bachanson moko fétiche na kati. Ezali 50. Oyebi ke tosola pembe, oyebi ke album wana emela baalbum ebele ya Fally mpo na baécriture oyo eza na kati. Album ya Héritier eleki ya baalbum ya Fally. Tose comprendre, même formule 8 ya Fally ezalaka nini? Formule 7. Oyo olobi wana, okocompare yango wana, okocompare yango na album na Mi-ange mi-démon ya Héritier te. Ocomprendre? Voilà, donc ça veut dire quoi? Numéro 1 na cinquième génération mpo na nga, c'est Fabregas Maestro, moto aza na bachef d'œuvre etikala, moto abimisa monde entier, moto alatisa monde bilamba. Ti na Chine oke kuta ba école de danse baolata bilamba ya Mado. C'est pour la Fabregas maestro. Oye ozwi Héritier Watanabe et puis troisième tomoni nani Fally. Merci beaucoup. Fally Ipupa en troisième position, la cinquième génération. C'est-à-dire que non, Fally Ipupa en troisième, la cinquième génération. Sixième totangi te. Sixième, d'abord longtemps parce que Fally nous ici. Na cinquième Fally. Fally cinquième. Sixième génération. Sixième, yango mpe eza ok. Ezali ko Ya bainnocent ok. Ya bagezuma wete. Moto asalaka baalbum, tozoba bachef d'œuvre, banzembo moko moko te, tozoba baalbum oyo etikalaka. Oyo etikalaka. Malgré eza premier album na ye na vie, mais eza chef d'œuvre. Nani? Patrick Beckham. Patrick Beckham, félicitations. Ouais, mon histoire. Eh, mon Nandako histoire. mpe très bien. Mama na banzembo eza na kati, soki ovandi oyoki yango, okomituna mais jeune homme moto akomi to bakomeli ye to nini. Wana ngai te, c'est l'homme seul dans un corps saint. Patrick Beckham aza numéro 1 ya génération nyonso te, ya Sixième babina génération. file, banani oyo tu babimi, Babina baibrator. Filet dans la troisième album, hein. Troisième album eza bachef d'œuvre te, eza eloko te. Ok. Mikolo mpe na famille so bato baokufa te, toyoka banzembo na ye ndeni. Alors, il y a matanga. Wana matanga. Il y a pas la moto. Eh. Merci beaucoup, l'homme seul dans un corps saint, je pense. Dans la question, moi, sur le plateau, en tout cas, merci beaucoup. Oyoka yo lema Jael Show Te, te. te, non, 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 tu comprends, tu comprends, Maté. Maman, je sais, Olobi te. Te, nga koloba nde nini? Ndenge ya cadavre akufa na déjà. Pardon? A cadavre aza sisa d'ailleurs. Ya de bakate bakate musisa awa, donc musisa ekufa déjà. Ane mowei siko mowei so alamuki tout le sala moto ebi ezalaka. Ezalaka bongo. Donc so moyo alamuki na ye asu kimia te ebi mbese ekufaki déjà. Ese ekufaki. Balamusi leta mabumu ezongaka. Ezongaka, baforma tolo ezonga, wana forme nzoto. ezongwaka, tolo ezonga, bazongisa mabe, donc mameke ebe na kati bazongisa esprit nsima siko bien te, batusha tusha nde epesa ye motu pasi. Merci beaucoup. Donc wana l'homme c'est dans un conseil, l'homme c'est tokomi na suka Congo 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 sous télévision. Télévision. En tout cas, merci beaucoup na confiance et fidélité. Nauti kuna plateau, nauti kuna na question kaka moko, mais obakisela nga selon ndenge olingela. Otangi a cinquième génération, je pense na quatrième otangi biso Ferre na Kofi, obosani bato ebele. Te, nabosani te, natangi oyo nga otangi natangi. Oyo otangi. Eh. Obosani, otiki no bawera, otiki bavile biso komi badolphe. Nalobi te ke bana ba chef d'œuvre te. L'homme saint ezala kimia. Bonne Ngai Adolphe, tali ngai voyage. te. Mais eza voyage, voyage ponini kosala. Banda akenda azonga Esimba, te. Azonga, azonga te, aza Kinshasa. Ah. Wana mpe na biso. Otiki bamanda chante, otiki bato ebele. Ah, Manda Chante. Mais Manda Chante, ata na banzembo moko moko toluka chef d'œuvre Manda Chante moko ezalaka mais te. eza émission, tozosola te biso mibale pembe. Otanga ni Selina. Ah, otangi, Selina. otangi. Ah, wana nzembo. Otiki bato ebele na quatrième génération, otiki kaka Kofi na Ferre. Wana bato basali Otiki baalbum. bamanda, otiki Baalbum eza ba chef d'œuvre. Otiki badesingwese, otiki bato ebele. Bon, totia entre parenthèse, oke na cinquième génération, otangi baokotanga ndenge na yo. Na sixième Te, cinquième génération. Génération atangi bien. Bien. Wana mpena bato baotala nga Otangi bakondane bien. nga te. Bon. 1 Fabregas, Deux, 2 Héritier, Héritier, trois, 3 Fally Fally. Ipupa. Na sixième génération obosanaki motu moko asali mpe rage, asali mami mpe ebele oyo abinisa bato ebele. Na sixième Oyo- génération. Na sixième abinisa bato ebele mpe asala baœuvre ebele oyo toyebi. Donc na cinquième, je pense cinquième, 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 je pense cinquième, na cinquième génération abima kutu liboso ya bato mosusu, asala basuccès na abima kutu liboso ya Héritier, asala makambo na ye. Robinio osali mabe, osali mabe ola caméra eza epa na olomse ngaki. Bon, bocomprendre le padre namoni nde nasuka motuni ebebi. Bye bye na bato to balandi biso. Merci, nasuki wana.